Voilà, mesdames et messieurs, merci encore une fois. Nandenge tout le monde grâce à la magie et à la technologie. Ce qui tout le monde ni poto beta. Ma solo yamboka, bobi ndenge zoko kende. Mais le tout ça on a bandal. Toi qui tokutana na bandiko, bobi mikolo to sentir guerre côté entre Daniel Safou, Mike Mukebai. Avec Serge Kindomba, toujours batté Bazo et la Nini. Nina Mose Sala qui n'a pas pourtana. Nous sommes dans la démocratie où chacun a libre ya koloba, ya kosala lecture, ya politique, ya mboka na biso, mais tout le monde guerre comme un niveau au sakanate. Voilà la raison pour laquelle toi na bandal to solo na mwana mboka Christian oyo yepe azalaka ndinga na bango. Bazalaka na bango ensemble ba combataka système politique mboka na biso yango to quand même position na to ba nini za sala ke non bazo bunda Martin tozomona koto yo Kindomba beti attaquer Mike Mukebai, attaquer Daniel Safou, réponse donc tozo comprendre te au fait problème les anini. Voilà la raison pour laquelle tozo na kata bandal to solo la na mwana mboka Christian o tozo pe makanisi na eto yeba yazomona makambango ndenge nini bazo wela nini eza nini. En tout cas sans plus tarder Mbote Christian. Ouais, Mbote Ousmane, journaliste ya mboka oyo, journaliste ya combat. Voilà, yo dernièrement to kuta no Serge babeta ki e moi et loko na marche ozalaki pe ba marchaki mais lolo to ye a to mona yo to na bandal ko na terrain na bino wa to moni conflit ko ti makasi entre Serge Kindomba na bakutu na yo Daniel Safou na Mike Mukebai na habité d'abord yo mona makambo no ndenge nini komi ya baba ko e komi na ba vie privée komi ko bimana kati man yo za muta parler oza muta kati makambo na loba awa yo oyebi yango kini bako sakate oza en face ya véritable Kinois, un Kinois à Kinshasa né à Bandal grandi à Bandal. D'abord ces gens Kindomba na mté ayi biso kombo na ezaka nani pozo fing sa kombo pasteur pour te ebi pasteur Jean Bosco Kindomba wana wa liboso et puis à liboso na biso OK aya na ceinture ya Mike Mukebai na ba vena biso ba Daniel Safou le roi fana aya pe lobby akuti biso na ceinture aya fana ya Mike Mukebai fana ya Serge fana ya bato yo ebi ya bitumba ba notable lokola ba Daniel Safou et puis hier azo panza ba biloko ya zo abeta biso o ya beta pomoni ba wela mpifoti na te eza ba manque à positionnement sans luka kwanga et puis na ba niveau pe moi biso to linga loba trop te po kini ba kosaka te kini ya biso bana kini ye azamo na passer Kindomba te et puis ayebisa biso ke azamo na quatrième femme ya passer Kindomba passer Jean Bosco Kindomba responsable nga na yebi mwana ya ndal rwanga mwana ndal aloba ya kipaka bango te abota bango ba mama ne salaga bango lelo ba koma ba check or selon histoire. Et tant que voilà Serge Kindomba mtasobe abeta masolo na biso aza fana Mike Mukebai fana Daniel sa aya na staff le roi fanat kota la kana ba TV elengi akota na G zo comprendre et puis mukotoke na makamba ya Eliezer na ebisa ka makambo yo ko luka positionnement te foza kana idéal ba wela mpifoti na te yango mo lelo e mise zoba donc eza ya ko wela ndé alors le roi wela mpifote mutu azo fenteye ba wela mpifoti kabundi. Et puis, Jean-Marc Kaboun, c'est un diplômé. Maramzou Mbalo, Batesu de Tomate, Souti Likolo, échelon. Kirsi Sebo Mabango, CV. Autant Wapi. Vous comprenez? Yemoko. Nalobi, Yemoko Masana Serge. Na évité, allons, allons, comme Kindomba. Pour nous, comme Serge. Vous comprenez? Niveau de titre, Nélani. Et puis, na évité, Venanga Martin Fayoulou. Est-ce qu'il y a un candidat? To vota, to monio, to sibir le loup. Likem mezana kini ya osaranate pour na ba député to vota. Bon niveau nini, projet de société nini, na langue nini. Vous comprenez? Yango ye ayebisa biso pour na songelo na mo que père na ye abota bango na basi ebele o kazo ko c'est la pasteur ad makambo. Selon histoire, pasteur ndazoye na bolingo tanke moto na nzambe aboko l'adresse mes arabes. Afaz arabe. Est-ce que na mwasi ya na mwana muto aboye yo lobi na tchaye candidat. Est-ce que zo boulé te ngana yebi très bien amutu nanga aya awa fana ya Daniel Safou fana ya Mike Mukebai et puis azo la biso ba cop wala coopérante vous comprenez aye zelanga itikelanga lisango na lia aye na copie ya makamba Moïse Simbite akena makamba Félix Tshisekedi vous comprenez akomi kuna mutune Jean-Marc azongeli chike
azongi na ILK pour être diplômé faut tout le monde to musaba cursus yé au lieu Jean-Marc pas kotima Jean-Marc alobi au lieu mais Jean-Marc otinde au lieu tinde na chic yé azotinde pour no finga bato ya loba Moïse Kanga azwa la yoka bloko abeta papa abokolié c'est lui qui trahit trahira vous comprenez papa abokoli azoloba ke Moïse Kanga azwa la ya gouvernement ou pas Kabila yango sombeli père na e parler pour l'église. Vous comprenez tous les notables wana asana le roi service azora masolo pour robimisara bimisara geliambo ayela vena biso Mike Mukebai kana siège awa oza mabele oh non mais moi si à Moïse Kanga na bourg que sénatrice vous comprenez que Mike Mukebai étant que député provincial a chapeau en 200 000 balles via bengana sabinga bilo wana ko tangote. Vous comprenez? Donc, ça, nous avons combi, nous avons combi. Et puis, atika combo ya vie, ye aya fana, akuta ba biso, akutu na rata staffoyo. To bunda bitu, asala. Est-ce que attend na pharmacie à Pamba, asala wapi? To yebiete, aya ki etage fana. Et le repère pour ma vie, na so Mukebai mutema mnene. Koyambara ba tuna rata entourage. Mais les lozo, ozo vivre. Mais na yoki, ba Mukebai ba bimela ki na plateau ba menacer. Ah! Dès que Mukebai azoba ba menace à danger na ebisio ta yora pe son exemple omoni mukola baga ya ba maramba marche ba fait Mukebai ikutu ba bimarate vous comprenez mais akenda na loyenge na le roi lingo se fait voir ba beta ba panza mutu ngala sala wana ba panza écran aye ko lele la vie na palais via côté na car toi pas massa na biso na frère journal to ye wana kutaki na palais Peter Tiani voilà tout on a raté les maths to benye kuna pala ye azolela nyoso wana surtout nini elemele kana poto pozo kwanga na bino bana poto pobo talaka boyokaka vous comprenez ba frère qui l'on to zawa bokenda to songa boya bokuta biso ba msuba landela no pona kwanga vous comprenez aya netika ga image leka pona poto ba mona batinda mo bala meti lelo kote muta soigner pota vena nga Mike Mukebai. Vous comprenez? Mais le yo le kofinga. Combat au Mike Mukebai abundi, ba bolo ko Mike Mukebai akoti, o Daniel Safo akoti, ye asali yangote. Même ba biso akokate. Asala cop na ye, aluka positionnement. Mais atika ba viwana tranquille, potoko beta eti na suka. Ya lobi ya koti kombango aipo ba viene ba komi ko finga. Molimo Etienne Tshisekedi place evandi na Belgique. Na bien bagaro yo Daniel Safo bagaro Daniel Safo bundi ti lelo matanga Tshisekedi Daniel Safo okunda ngote. Aza lindala la ti lelo. Ba msuku te komi cop po ba luka ba bendela ngo bala. Bilindala la ngo ya ba botoliang ba pesa ngo passage kindo. Ndo ba botoliang. Na bien selon vitesse. Selon vitesse, ba massa ba merle toze belé. Selon vitesse. Soki lelo mutu lokola Daniel Safu. Anga pesa lindala la wana eta ke vuluzi kimbangu. A cérémonie na biso tonga toyeba ba pesa yango wapi. Ba pesa la senti brassard wana zo yango wapi. Omoni article 64. Vitesse. Même biso to la tango te via ka moi, maïga monena brassard. Oh petit aussi brassard. Oh vieux Jacques influence étant que petit na yo. OK biso to na kati ya jet to c'est la vie azo bimisa. C'est long. Ba wela pifo. Bona kati. To le kola Mukebai, to le kola ba Daniel Safu. Na ezo ke système ba wela pifo. Ye akati nchik a sauter bino. Chiki nini? Akoti kutu. Et on a bi chiki ngutu chiki nini? Atangini. Po Mike ala mutabetaka French. Ah yeah, ma msuba français a tepo na ofungolelo littérature. To beta pe mission en français. To beta no pe mission en français, to me kana ndinga. To tanga ba chiki to pe na ba diplôme, ba massa no classe ba arabe. Ne tolo ba bobe na non, ba collègue na nga na tanga ba tenir la gombe ba mona nga, ba collègue na nga na tangi na wana pige ba mona nga. Yo ba collègue no ba tanga. Vous comprenez? Ba to ba Mike Mukebai, ba to ba Daniel Safu, beaucoup de respect. Vous comprenez? Quelles que soient les conditions, ba vie na biso so likamboza, so la na ba vie mais so luka ba positionnement, ba Moïse Kanga, ba nani bala, beta makamna po ba vie wana so bandima corruption, lo ba ministre ba PDG. Alors sauver Mboka. Est-ce qu'il y a moyen de mener à luka climat mokota entre yena ba vie na. Climat kokota souté pour affranchir ligne rouge. Vous comprenez? Wana le roi venant no bana na palais, yo mona mo tala. So obéi Mike Mukebai sola naï. Depuis avant entourage à Mike, a sali même pas une année et demie. Bilo la so maya bi mané, na so ke ba wela pifo. Ngam ko la mona na pala la ti brassard ngam oh vieux. Yo me pesa brassard via binga na okamo. Et puis numéro 64.
Ok, babi soba oyo. Ah, gars. Ah, y'a la vie qu'est-ce qu'on babi confia là ta numéro combien? Babi soba ogno tola tité. Tozalo na kata terrain. Donc faut voir bisaye. Atika polémique wana po akosi sangote et puis vieux azana ta go répondre et puis ngabe na regretter. Ngala obunda na été. Na ebisaka ya ngomo na mamba sesaki. Ketika zonga na nzela. Gombane. Ngala obunda na été po akokate. So na po ça débat aye to et puis débat ngana faut dans la fringe. Photo bête ngo bena na langue. Vous comprenez? Hier à Kokate, Avanda, Atika Maramba, et puis Atika Kosa Bakomba Batu, Pasteur Abatu, Yakomone Kindombate, Atika Moïse Kanga tranquille, Atika Peba Vieba Mike Mukebai tranquille, Daniel Saf. Soga Yena débat, en tout cas à Romona, Pétan Moussoupe mort politique, et pour la chité, Naibisiba na Kiniboy, Kini Bako Sarate, oh non, c'est pas le Parlement, tu dis que Bako Saibiso, Total Abanani Oto voté. Venanga Martin Fayulu, Yosa, candidat na Psoba Kinois. Alors tant que d'autres chabatu faut là niveau ya bassesse ya boyo ça mantivaleur vous comprenez yebisa avant non ndaku aya OK aya na roye kola vous comprenez moi na soubeli courant moi na bungi là. Voilà, mesdames et messieurs, continue. Marlène passe à Yana Tona Bazawa, na Bandal, donc tous ont réaction boni. Bien de Gosman. Oui, tout le monde vraiment ndeko Christian Outiko Silika Makasa na eka na eba comment moto peli entre Daniel Safou, Mike Mukebai, Serge Kindomba na ebité yozo mona moto wana ndenge moto eko pela entre Daniel Safou, Mike Mukebai na moto kwa Serge Kindomba ngai kutu Serge Kindomba ko sala nga débat bongo opelisa moto na bango ndeni ngana ko yokelende mawa papa na movati azotinda kaye tata movati ambi papa na ambi azotinda kaya finga rabato ye muka yoki soni tazongi chiki mazotika mwana bato ata cours d'histoire ko tsete nani wana ngali loba na kunani papa ambi oyebiete Jama Kabunde papa ambi azotinda mwana bato finga rabato asaza ya zongi chiki na ILK première graduat zoko pona oyazwa petsuana akose chiki ata cours d'histoire arobenga tanga na sala pédagogie la sakata ndam na pale mwa parti na yebi ngana yesa ne Moïse Kanga ezala mutu na kata bureau na ye abimisaka ben fo ela ngo Serge Kindomba tekaka yango ezala mutu ayebisa keke te mwasi ya Moïse Kanga da candidate sénatrice ko peza benga Mukebai lokola pezaka na safu baya ba obisa 300 400 député professeur to boya to bia fokop Moïse Kanga yo boma biso to za combattre ko coopérer na bato wana te akei atsikite ayesu na kopa mema so matuku ministre ya travail ayesu na kopa wana on voit tant que na kopa wana c'était ma pause au kate tonné parce tout na ngani ngai na mama beloba na Serge te pas Kindomba te na Robert Kindomba te na obenga mwana ya papa pasteur Jean Bozo Kindomba masa na Israël auto ta Cameroun azote amigo na sans précis kombo ya papa ezo samwa ayaga biso ke babota Jean Bosco bota na basi 10 ya za mwana 4e femme na kinto bi pasteur abunda mama polygame za pasteur Kasson na kamo fait Bosco pas comme polygame bon on est à pomte na 5 ans na masa na Israël on est rapport avant akoma pasteur te biso to vérifier kim na zo te moi na ngai masa na ngai moi na pasteur Jean Bosco comme Israël donc ça m'a malukuta na sema masa na ngai lobi fo bobenga na ye alala na permanence aza SDF ou bien na sans domicile fixe vous avez compris aya ke comme ça peut oye kolat to ye kola merci otaka chiki te so te chiki rattraper mon rattraper Jean-Marc azongi chiki na kimukolo il rattrapera si ko lobi na butu Serge obenga na 0 ona okangiso Jean-Marc alobi okangisa yo sima okangisa Mike Mukebai pa kangi Daniel yebisa Jean-Marc Kabun okangisa ngai te donc bana Félix okitina Jean-Marc muta okangisa ngaza te kombe komi makasi comment beaucoup citer ba kombo bangonde bazokoka combattre babie baza parti ba démocrate bakoki démocratie te bitumeza ya mutu to baki ya makofi te ya mutu est-ce que bino pe bokoka démocratie te to koka yango yo mona te lobby to ke plateau na Africa TV ba combattre ba ya ta 30 poto bima to Michael abenga ba policier bino ndem to bomeki bomeba ta siko tellement na ke Daniel Saf zo tambola ba pomba Mike na ba pomba nga pomba nga mutu so Lucas c'est vous savez combien tu sais quand on a Mukebai to ko takata plateau bo 17 ba combattre IDP na moko la so vice président ya jeunesse na président vice président national donc ye mérite na zo bela na plateau bo ebi ndabeto lenga nko ngam na beto lenga nko donc ne ba donc na IDP so beti mutu moko ne ba commission likolo
nazo senga yo za mopanzi sango organiser le roman ngana kindomba Serge plateau boé débat na français pendant 40 minutes et puis to sala ngona soit na bandal soit na ngina ba commune ka za na kata circonstance ngana na bien est ngana sala sport na zamuta makasi ngalo na sana vina betara bal à part chic do yende bango ne bana ba combattre batika ba combattant aya ngai na lobi na miso batu Serge na osenga au débat na kata circonscription électorale na yo ya funa to tche batu ba vandi débat yo 30 minutes en français nga 30 minutes en français comme ça ba électeur na yo ba mona niveau na yo azwa ta certificat te na sengi batu tu ba yo ki to tchango na bandal na ngiringi na funa débat contradictoire ngai na Serge na français na muno mususu te nga za candidat te nga za ko électeur nga za grand électeur na bien na tambula de na vuluzi grand poète na tambula na Mike Mukebela sko nga na ba français to monter na fin ça bon to tchango et puis ta to loba o monde za na débat ba lobino okomi suka na to laxi ba to mamuto komi to ça débat ba électeur na ye ba mona muto ngi batinda na parlement zoba ya suka ke na chikiti donc ce que bongo ya gena Martin Fayulu a sali faux choix mais on a regretté nga na la place ba beta Fayulu gaz na mutu na prince Kasavubu le 19 septembre mais na kamo na combat tout wana sali akezwa mutatanga tachi député yana bana ve na nga Fayulu ve na bagarre nyonso to sali na bagarre to sali bana eside yo bundi okezwa mutu bana tanga te boko mato che kanda tala bana bandal ba voter na funa ba voter mutatanga te parce que yebi sanga na bana bandal ba prêtre ba voter mutatanga te c'est normal. Voilà mesdames et messieurs to comme na suka oyebi ke tsazo lo ba mamba IDPS ma candidat décidé ya bazo ko azo bundela combat Tshisekedi eza combat Daniel face wa bana ko bundela yo kasi connaître son vérité azo kanisa soki abundeli combat aza muta rêve ayebi ke Kishasa bulene batutu na Kishasa bata IDPS akosi so IDPS azali populaire na Kishasa bazwa majorité na parlement siko expliquer yo IDPS aza populaire te ezane na batu balala rakuna na mal bazanga ba place akokende ba combattant no mona mukola marche to tellement ki abobima to vidane na peuple babimaki première fois na histoire la police a sécurisé IDPS au mona garantie le 26 première fois na histoire la police a sécurisé IDPS le 26 oyo au mona garantie na lobby yenda zo salaire ra okasa IDPS ndero PC électoral ba combattre ngasko na to ba combattre IDPS soki baza dans l'esprit avec Tshisekedi tout l'autre ligne IDPS soit majorité na parler ma bo voter ba kindo maté baza ba IDPS te po bo composer na bango te bo voter ba candidat na bino ya IDPS siko komo neze comme na okaou sikoyo ba leader opposition ba yokani ba vendre tout du même table siko bino ba osana ba leader opposition baza ya oyoka na bien yozo yokate candidat commune saka ti le 15 novembre IDPS neto che pemeni po baza na singana kingo singani oh mais yebite Félix akote ba fort renseignement na CV na sini oh mais la ebisio CV voilà nous CV Félix c'est comme sur un problème mais yango na bakangi e ba osalise ba benga na bakangi bata pouvoir ba osalise ba benga ba osalise ba benga na français chantage donc ce to miko cha Félix candidat commun pas ba okangi ba ochena bolo ba obise usage de fou ba ke funda ba porter plainte ya obyo kuto sepeli oya bomisa biso ndenga Mikeli ne sali bien mona Mikeli donc to ndi pena ke batata laiki na peuple congolais ba sambela ya solo mais oke ba laiki pe ba côté na bona schéma ya IDPS schéma ba benga on ba français ba first news masola balabala masola balabala yebisanga to yiba tata la yiki nyonso ba journaliste tombe ba suspendre même activité contre la machine à voter na ebisio eza mama ba vanti ozaki lobi na cérémonie ya remise président Santali Ndongi ya mosengo na mbongo tant ma machine à voter okapesa ba suspendre ba activité tout tika maswa baba to kumamboka na baba. Voilà, alors nous sommes à la fin. Maintenant on a habité dernière Ndegozalia il est passé à toi kana kata masolo ya bandala donc il s'est payé la moto boninde kitoko papa na ngai to moni na bandala yepo ngo baksa maloba par rapport ya ndenge masolo zalia wa tozo mona ba guerre koti entre ba combattant ba bundelaka o peuple a kontaka na bango donc ba bundelaka ba dénoncer ba vérité mususu o ba mususu ba kokaraté na habité sikoyo yo ko pesa ndenge nini ozo mona makambo ndenge ni ezekendela ya mboka. Bon makambo ndenge nzoke na mboka esala mutu moko te plaisir biso stoza to ana kanda ya osakana te azana mamna nga okene na vandi apona zela na loba pona mboka na ngai passe na motema mboka sikoyo ngolo bani
nakoloba boy tozomona esika touti na bisika tozokende bon mutu nyonso oyo azala na Kisasa azomona ke vie ezali très difficile suite ya nini toana bakonzi moko boye oyo ke bazokoka koconduire biso te Kongo elekeli bango munene donc bango bato mo il faut badirige neti kaka bandale neti babumese mais que mutu bongo yo tie président de la République a dirige mboka mobimba munene boye akokoka ngo te yango mpe tomona bazokoka ngo te so comprendre papa nanga alors baloba eloko pe so zokoka te tika kaka te bango mpe balingi na bango kotika te babi tozoke élection le 23 décembre na machine à voter décembre élection to boité mais to la première élection la deuxième élection c'est sans machine à voter et pourquoi retour avec machine à voter lo oni yango chubi bango babimisaka machine à voter parce que tant ezali ke ba renouveler candidature na bango ba memaki biso nde ba memaki tant ekomi ya troisième mandat oke mutu fatika ekomi ya machine à voter alors biso to lingi na biso machine à voter wana te donc landa pe loi peuple balanda peuple so elobi nini peuple lingi nango sous machine wana te elingi yango te de bolingi bo tricher biso kana machine ngara bo tozo eso tour sous ba dirigeant ka neti ba balekaki ceux qui chassent ceux qui peut nier ceux qui peut nier ou na éviter voilà mesdames et messieurs merci to soki awa merci na bien so merci na Nanette Luciana de Bella ozona na biso merci to zaki awa na bandal to ekokuta na base munene sala makawa toujours oyo ba jeune oyo ba résonance mboka na biso surtout période moko électorale oyo to yaki to solo na bango et surtout to okuta un peu na ba problème oyo te poser des questions concernant toujours guerre aux Salam entre Serge Kindomba na ba yaya na ye oyo balobela kama mboka Daniel Safou Mike Mukeba et to kutana na base ya bandala souvent place ba bandala kutana place bandala ko réfléchir to kutana ndeko Christian na Merlin Bolandi ndenge balobi par rapport ya Kindomba pona bango Kindomba a trahir Kindomba a déraper Kindomba a en tout cas commentaire ça la mingi zate Bolandi bango ndenge balobi bokolanda pe Kindomba ndenge pe a ko réagir par rapport toujours ya ba accusation bazo sala en tout cas quant à moi je vous dis restez toujours fidèles sur www.voiceofcongo.net abonnez-vous massivement sur notre chaîne Vogue News pour besoin basango ya mboka tokutani mbala ya simana numéro mususu merci aussi na Piscasi wanga o azalaki derrière la caméra pour besoin ba image na qualité ya kitoko bye bye.